Biso toleka mpo yanga na portable o pordiable. Portable alobi na anglais ne fait du salmiu pour bec maibo keba na yo vie. Oh, mais ça calme. Yo basi babuka yo face yo. Ah bon? Tama ndefu kwa matita matela keba na yo. Ba muscle ya pama na mbete oyebi rien. Sikoyo yo lingi. Eh bongo nga lingi kosibana mpo nayebi yango bien. Oh. Eh bongo biso tozalaki bato bandi tozalaki yuma sikoyo te. Sikoyo balobi libologie etina espa de lisoko yebo na buki mino mibali bolemba. Bokoma tia mwamba okolala nga na préservatif te. Bongo sikoyo bino Yo sa mona moto azo kolia likemba na poso nango. Eh? Yo sa mona moto aliaka likemba na poso nango. Namona yeko. Ya nini yango? Na Nigeria. Makata ekima bino na libumu pasi ese esili. Toko mobala na biso na biso nga kuna zwi mobali mwasi moko awa. Eh. Lesbien moko na zwi kaka quelque part na porte de la chapelle. Eh bon, na porte de la chapelle. Namoni makambo babi musique ezobebisa bana Congo moni makambo yango bazoboya musique. Biso moko toza mitema mabe balingi balinga babonga te. Ntango bamoni moninga na mwa quelque chose mitema na bango epasuki. Soki etangamaki okozala pauvre ozala kaka pauvre. Te balobi musique ezonga te mpo ba bêtise eleki. Bêtise te. Na niveau téléphone. Soki bêtise ezalaki na mokili te mbe moto abotama te. Oh. Ebongo Adam na Eve basibanaki bokosi bato baliaki mbuma mbuma nini? Ah bon? Donc musique musique ezonga nango. Ezonga nango tolingi Koffi akota olomide. Mais Marie Marie Paul aye Marie Paul aye oloba nini? Nakoloba ne fait du stanmiu Probek Maibo yango eza nango kimbala kondima Yesu mpo oyoki komba boyi na kati. Natiki bino natambusi masolo lere moko. Masolo kati.